azaka recommandé na nzambe nzamba ko biso binetika suki nzamba bine ko sokolate inane nzamba bine ke tamona makolongulu yo robeta calcul belé mais ça ngoma bete il faut parce que yeba pourquoi y mais na mamotali prophétie mingi ba benga ba prophète mais aza prophète té na kata musala nzambe toza na 5 ministères na 5 ministère prophétique ezali mabe moko na basa nzambe zanini mutu nyonso ali luzi atie moteur mabe soko lobi ke basa nzambe bazote na ba jeton tout ça bon eza par rapport pe ba comportement par musala nzambe pe bolanda biso na YouTube bolanda biso na betando nyonso eza bozana Paris bozana Kinshasa partout bosa lokola maman Nancy na maman Esther bakangaki mitema te mwanda mbazaki nango baye kolia na borfelin donc bosa abonné pe na chaîne ya solo babi tala Congo nde babi number 1 na ba chaîne ba YouTube donc bango nde bavanti makabutaka ba image donc ya tala bobenga bango tala Congo News donc Tout savoir télévision et Tala Congo ba chaîne bino bolingaka mingi. Moi je m'appelle Grâce Makaba la lumière mingi bobinganga la lumière. Pourquoi? Parce que nayara na pour sa pole pour sa moi lumière hein. Alors je serai pas seule dans cette émission, je vais recevoir pour vous un homme de Dieu, le prophète Dieu Manzenge Aigle. Boye ba pour nini Aigle. Merci comme ça la grande équipe, je suis accompagnée du DT Plamedi Zola Plams la technique. En tout cas, merci pour la réalisation à Lélo. Merci aussi à toute la grande équipe que je vois là. Gemma Pombia, merci au directeur, l'évangéliste Reka Miguel, le directeur à Makamou Bélé. Merci aussi à la présence de notre berger, le berger Freddy, c'est ça. Berger Freddy, merci à toi, merci. Ma bien équipe à ma casse ceinture, il y a prophète Dieu Manzenge, Tala, il y a Congo Lelo. Nous allons parler de la religion avec le prophète Dieu Manzenge Aigle, que j'ai dit bonjour. Bonjour maman Fidéline, bonjour. Voilà, merci. Hein. Merci. Ming à la lumière et ça la la lumière. Voilà. Nous allons présenter auprès des téléspectateurs de partout dans le monde hein, parce que tous la Tala News et à Congo tous a suivi de partout hein. Depuis les États-Unis la PC déjà Cordon Bangali bonjour à Kolanda Biso pour nini Aigle Moussel Nzambi. On le maman. Pour nini bako bengo Aigle, you homme de Dieu. Aigle ezali mpongo. Tawa zolo ba aigle za mpongo ezali ndeke moko ye aza na force par rapport à ndeke presque nyonso. Ya matanga na dimension likolo na part na biso bonzambe na ministère on a travaillé prophétique na miloko nkolo achakati na ngai ndeti ba don to makabo nzamba chakati nanga na dimension na travail la kande batamukili balandela ba comprendre que eza dimension ya aigle ya mpongo do na mataka moi likolo yango bazo komona ba pesanga kombo ya mpongo nde yo benga aigle. Voilà, merci. Prochainement, au mon habilili, parce que l'obi séminaire, il ma classe, il fallait tous habilili, mais si ma guité, prochainement, tu vas loba, na ba image avec à l'appui. Parce que tout le monde a passé l'ensemble belé, bayar, na ba plateau, bazolo belé. Mais surtout, dans l'église, tout le monde a au bango balobarati. Mais avec l'homme de Dieu, et aux alabongoté, tout bandoya, toujours l'accepter moi bilili. Mais séminaire, il y a les cas qui n'ont bien. Très bien, séminaire, il y a qui m'alamou, vraiment. Je travaille avec ma casse, je travaille 12 jours, il y a séminaire, puis puissance en Zambie, vraiment, il me dit ma casse. Voilà, merci Moto Nzambe tozoko ba nanga ki to banana na makambo est iko pesa biso pasi en tant que yo congolais nga pe congolais hein bato libanda pe ba ko tala biso po ba lobi mingi ba pasteur ba telemela makambo ebele awa makambo est ko loba maka to ko mona pe ba pasteur ya libanda ba pasteur ya Rwanda ba ko sa ba déclaration mais biso awa na Congo apparemment ba pasteur na biso vraiment bazo déclarer le côté mususu ba lobi po nini bato Nzambe ba ko sangana te tout mango est si la raté pour nani bato Nzambe baza awa ba vision ba prophétie bimaka mais ka est ba ko mona ndenge nini
Bon, pour le problème, il y a Est. Ils ont bitumba, ils ont des problèmes, ils ont la kachamboka na biso. Et là, ça la mabe, ils ali ya liboso. Basala nzambe, moi bolingo za pena makasite. Mutalinga za na para na ye, na kwa na ye na ndenge na ye. Ok, tango toza na kachamboka, par musala nzambe, toza bana mboka. Dans les camps tango zali, il faut que solo la ko sanga tala ba réunion lelo kala tono mona ba réunion basala nzambe zalaka. Moi ba réunion za ba tsanga bazo sanga na bazo kutana bazo solo la. Leti problème abona kata ba réunion boko solo lango, boyebi nini boko sala to ba prier ni boko sala pona koluka moya ko kanga force wana parce que za diable, za satana. Tango zo mona sika bazo kufa ba klezo tanga bazo lela ba mama tout ça mama bezo sala mebe na bana basi et senga rapena ke ba sai na nzambe bazo tanya ko bondela pona likambo ngo po kimia ezala nengo solo ba mais et lo ke sala ka mabezali mutazo zwa par na ye mutamdaza na kwa na ye lelo na basala nzaba ene komi ba jalousie ma mebele bele to sangana ndeni poto bondela mais nga na par na nga na bondela pona mboka na bondela pona este depuis makambo wana na yeba yango na vina nga na ndena zana kata mboka oyo na zwa ka te ko prier mingi pona tina este na zo kwa na nzambe ke nguya nzambe ko monisa mape kimia ekozala. Voilà, merci Motuna Nzambe, prophète Dieu Manzenge, utoloba awa, boko sangana ndenge nini po bolingo ezate. Ezali sko bino boza ba tei wo boza kali boso na biso boza ba pasteur boza bato bokamba biso. Comment expliquer que bolingo ezate nini zo causer c'est que Satan a conduit bino a tie ou bien c'est quoi tout comprendre parce que to ko mona na ba cher ba dimanche choqué ba na église o mona pasteur azotea mais matin na azotea on zo comprendre que oh yo za na ka ba jeton azoboa que la muninga na e pasteur bolingo ezate surtout bino ba génération ya sika o bobimi. Bon pour ngai mama journaliste pour ngai ya liboso nazomona no eza diable Satan parce que molimo ya kopanza ya désordre ba haine tout ça mutachaka ngoza Satan tango Satan a tie yango azaka na mission moko boye na se wana ebiki soka tyango kacha batu ya liboso ko lemisa prière ya mibale ekokabola mutu na présence nzambe ya misato ekopousser que lobby mission na ye esimba selon mission ndenge ye alingeli na samo ya mokilo yango mona tie haine a tie jalousie a tie moteur mabe soko lobby ke basana nzambe bazoteya na ba jeton tout ça bon eza par rapport pe ba comportement pas musala nzambe mutamtana comportement na ndenge kolela ndenge vivre to ne ba bokolela na ba parents na ye donc ezali diable pe ezali jalousie mingi eza problème ya mbongo ndezo kabola batu mais ça la passe parce que un homme de Dieu aza mutoyo aza na mission babeli babika malgré mbongo mais taper mbongo zate il faut que toujours un esprit ya musala ya nzambe ceux qui bato komo ki la ba penser wana ba haine ya ba jalousie ya ba jeton déjà nous tali sa part moko boye tali c'est que déjà musala wana abungi to akomi libanda ya nzambe parce que katina ya tie déjà ko lula to ko vier na manga moko boye oyo ya mokilo yo nzamba tindi na ngote. Voilà, homme de Dieu, prophète Dieu Manzenge, depuis Londres, maître Dickens, Lutandi Lazawana, Akolanda Biso, Kasimo Mutune Yelinga Kandito Solo la Awa, Balobi Mingi, ba prophète, Boyena ma système à maman Kiona. Expliquons, on a expliqué on est. Dernièrement, tout ce temps, on a TV Awa, ils ont un bino prophète, ba génération de bino ka bino ba jeune oh tout le monde a dit mutaleki na TV oh bilo wana balakisa kingai fallait ba pesa ngambongo ba pesa kité yango lelo na ye na dénoncer ceci c'est là tout le monde est prophète en aleki sur na TV alobi na laquelle mabe soki ezaki bongo te mutwana comme aveugle comme ndenge biso toyebi ne tout le monde il kaki siko lelo mutwana akoma aveugle te mutwana zomona aleki na TV alobi nga na zomona boyina boy siko tozomeyi bate est-ce que nzambe vraiment pour ça là il faut que ba cérémonie moko ya na chez ou bien ndenge nini expliquer un peu bana nzambe eloko liboso tushaki olobela ki prophétie que mosala wana sakola ki makamoko oyo yo bengi yango mankiona donc mankiona pona taliso mokema que les ali lokuta na mokusi za lokuta eza biloko muta sali moko ako créer pe dernièrement na zaki émission a donc mega otuna ma question na mega otaliso que mankiona za nini mankiona za lokuta la muta préparer eloko na ye pour azwa peut-être foule abatu tombongo ndeto mais na mamotali prophétie mingi ba benga ma prophète mais aza prophète te na kata musala nzambe toza na 5 ministères na 5 ministère prophétique ezali mabe moko na basa nzambe za nini mutu nyonso alingi kaka ye pas à la prophète OK prophète eza donté parce que na bible pe ba don ce to bito kota na kata parole nzambe ba don pe ezali on nzambe pa ko akoki pe ko utiliser nango to mona pe ba tundeti ba Pierre bazubenga ba ntoma ba apôtre bazali ba prophète te ba apôtre basalaki pe nzambe ba miracle salamaki mais mutu nyonso alingi kaka ye azala prophète ye asakola
makambo salema na mabotali ministère prophétique mais or que na kolandela bo olandele malamu voit même ata enseignement na ye attitude façon de nous surtout mobima na to misala na esaleli aza pasteur aza apôtre aza évangéliste nzambe pa ko utiliser makasi puissamment ba dimension pe likolo mabeli pe babiki bato bakanga mafonga mikombo pe tamboli kombo yesu pe kumisami mais balingi toujours qui prophète yango zo boma bana nzambe belé problème ezala nini muta muta ba ministère na ye muta muta za na kwa na ye selon ndenge nzamba bengeli na makabo nzamba pesi to na ministère nzamba pesi ye so komi ko vie ba ministère ozaki ya yote to muta pesi yango te na nzamba pesi yote kolanda yango te oyo moni aza yango yazala yango yozala oyo nzamba pesi yo yango bazo vie ba komo luka ba mbongo ba pesa ba tout ça par là pe ba komi ko limiter puissance à Jésus OK ngoya nzamba ezali tango lobi daki mutu ana kokoma aveugle obimisi maloba yosko misi maloba ni kokisa mité mama ko limiter nzambe na yo potalisi na bato nyoso ke nzambe no aza incapable ana dimaso te ko bikisa to ko sali kamoto ko loba makambo oyo ko loba kwa mosala nzambe lobe kokisama yango ko mi poema makasi mais ezaye bon naza pena na poème ni makasi te mais poème ezali oyo aza prophète azala prophète aux évangélistes ezali évangéliste aux docteurs zala docteur ministère à moto kokota te po le to moto musala wana ko la pêche yango te. Voilà l'homme de Dieu, le prophète Dieu Manzenge. Biso la journalisme est tombé en actualité. Donc so elo mo ebimi si ka elo mo donc ba bi ke kota na ndeva ke makambo e pesa mela il faut batino so ba kende kuna. Donc à vous entendre parler dans koki ko kanisa boy c'est que batu nyonso oyo bakoma bango ko salela nzambe ba moni ke peut-être kota prophétie nde mo mbongo mo bima nango soki na beti mo lisakoli ata eza nango bongo te na ebike mama na kolenga mama na obimisa mbongo naza la pasteur naza évangéliste biso stock ndeka na kota prophétie parce que ba bibino ba prophète mikolonde mbongo ezo circuler côté na bino wana ezali le koso ya mbongo pour la mono le beli mbongo oui eza la raison eza le koso ya mbongo eza muta vie déjà mbongo ya komi na makanisi ya mbongo ozomona nde to sala nzambe boye miracle eza gratuit hein komba Yesu tote yango ofele oya yoki komba Yesu abiki bikambo salami nzambe ndazi lokumu donc ce comme ni muta comme ba penser que akota na ministère a mutu to sala o mutu wana alingi to mutu wana zo sala déjà akomo malibanda ya mission nzamba pieye akokota na kati garema po akovie mbongo tanga vie mbongo c'est que molimo moko ya satana lige ce côté lié oyo komo mema makanisi na ye vers mbongo donc problème ezali eza problème ya mbongo ngala lobaki no boye mutu nyonso ayeba ministère na ye ko na ye bisko ya zaleli na loto moto la ministère on ko la pesiye soki bato bakomi kolanda ba lotombo ya bato eza koza mbongo pazo vie muninga za mituka muninga za na mapango to mosela Yesu po babeli babikate komba Yesu kumisa mate mission ko lo bato bakina royaume te to mosela nzambe po to mbongo mituka mapango yango to moko ta ba ministère baninga soki oza pasteur tigala pasteur soki oza évangéliste évangéliser na olo kwa toma Miguel asala na ye na bazama na tendance mais kasi moto na nzambe soki moto banda koyembela mtu abanda koyemba nde balobaka na mokili abongoli motema ye pa ye po ayembela nzambe wana pe eza mabeto il faut azalaka nde bano yembela nzambe parce que ngana yeba bato mosusu balobaka nde bano yembela nzambe eza don na ye azoyembela nzambe apesa ye voix oyo ando yema na musique mondaine abongoli motema akoti na gospel est-ce que eza mabeto eza na malamu yango wana nde mission tozanango tango mutu aza libanda Yesu abongoli motema ye pa na nzambe bible lobi fete ezaka makasi na royaume nzambe parce que ayebaki nzambe te nzambe aza na posa bato bayebi ye te nde bayeba ye pourquoi pas mutu abongoli motema uti na satana ayepa na nzambe ayembela nzambe yo boya non tango mutu abongoli motema ata kache ata nganga ata ndoki kala tono monango ndoki abongoli motema kache abongoli motema nganga abongoli motema azuba biloko na ye pa pasteur atiki l'église batumbi babebisi ba délivrer ye délivrance simbi akangolami kombo Yesu ekumisami mission na biso nde yango wana tango moni mutu abongoli motema aina misala moko ba mabe azaki nganga azaki mutu mabe to azalaki peut-être na kati ya mokili kaka to na loyenge ya mokili alandi Yesu na royaume ya nzambe fete za makasi lokumu na kombo Yesu pe ba chrétien déjà toza ko gagner satana parce que to yibi moko ya satana oyo yaki na ngamba satana et pas na Yesu succès pe bolam. Voilà homme de Dieu et puis que bino ba prophète bozana mama kamna bino ndenge mingi ba prophète o moni kaka ezala mono tino kitoko boy nzo suki na moni mwana sibat ba mituna o moto na nzambe suki boye lolenge kan ba sacrifice kaka bon soko lobi otala na kati ya makomi ya nzambe même nde totala tina ba film bande ko basala biso pona kombo Yesu po film ezala rande histoire o muto ayebi za na bible basali film Yesu akisuki ebele ebela ba Thomas tomona ba Pierre ba Jean même Pierre azaki bizarre Pierre akisuki ebele mandefu ebela ki bizarre ozomona donc eza ba part moko boya bonganga bon eza te ke mutu nyonso faza la bongo mutu suspect eza peut-être ba sacrifice na ye
par rapport à la prière à Zanango, nous avons recommandé pour un prophète, nous avons recommandé dans Nzambe. Nous avons recommandé binetika suki. Nous avons recommandé sokolaté une année. Nous avons recommandé que tamara makolongulu. Yo robeta calcul belé, mais ça on m'a bêté. Il faut parce que pourquoi il y a tiki suki wana to pona nini ye atamwe makolongulu. Peut-être des invocation to loko moko la kotisiye katina ye a senti que babiloko na zanango na temps o ya Nzambe et senga ba sacrifice na tika suki loko ngai. Mais oui, les prophètes beaucoup mieux belé, les prophètes beaucoup mieux belé. Quand je me dans le transport, tout le temps na père mon ba kanga qui parade qui prophète. Mais faut ba tenir ba lo belaé. Ba prophète tout ba lekisi. Donc ce muto yiga komba prophète, ba prophète ba koma niti ba tumoro boye. Donc na mato ya ba papa mususu ba linga kutu ko ba kombo anate. Mingi ba maman de ba pesa bino mo loto moment nini mais ba papa e belé so yiga jeune prophète le roi demande zenge boy. Ah wana ba prophète alukuta, wana ba prophète pamba balekisi na ba prophétie na bango o surtout que prophète mo bakwela ni kambo ake na parquet soit na prison mais likamune otombo mama kasi pona nini moto na Nzambe ministère prophétique o tozolo belanga na yo eza ministère oyo eza puissant pesa force na tous les 5 ministères na buki bantomate to na nyati ba évangéliste té mais ministère prophétique eza ministère oyo zaki makasi tina kata Bible batoka ba Eli ba na ba puissance moko makasi batoka ba Élisée ba sala ba miracle moko débordé un prophète aza mutabonganga Nzambe tangu bato mokili batali ba moni ke ministère wana eza puissant makanisa bango nyonso kokende kuna satana pe ayebe ke ministère wana eza puissant makanisa satana eke kuna yango moni lelo ozomona basala Nzambe belé ba bimi ba prophète ya mabe ki prophète ezalaka nanu te ke kombo prophète non ki prophète eza misala ya Nzambe ateka tino lokola prophète yango nde kolakisa ke wana za prophète. Sikoyo batu baye baneni ke yo banzamba benga babeli bazobika bakangama bazofongwama bakufi pe mikolo koya faut baser quoi parce que mission nga ezarande bakufi faut baser quoi mais babeli bazobika bakangama bazofongwama ba mari de nuit ezokima pe ba milimo mabe ezokima babota raté bazobota en désordre na dimension moko très grave pe na dimension ya somo yango na lingi bana Nzambe nde baye makambo wana yango na ye na TV pona talisa bango ke bikamo Nzambe za vrai tozana Yesu sans mélange tosangisa na mututé. Mais ça va nous monsieur le bara visa bikambo tata na yo parce que to signaler que papa na yo pe azali prophète papa Moïse Pombia le prophète to pesi mbote l'ami de Jésus ba biza biloko tata za na kati na inde papa pesa ki mwana mo ba biloko e uti na bokoko na bango banda koko na bango Catherine nda sala ka mo ba makamwana pesi mwana wa azali prophète Moïse Pombia lelo e komi e pa die manzenge za nango bokoko kwa famille. Bon je te le bito zonga ngana zokusoka na makomi ensemble. Elisa zaki mona Eli. Bible lobi Eli azui manteau a pesina Élysée. Bosenga pesina manteau mabeza. Parce que uti na Bible. Eli azui manteau longo la pesina Élysée pa bi ki retour Elisa roleka na Jourdain. Pour traverser Jourdain, il faut manteau. Eza biloko mususu okobeta ba calculité. Pour moi na nkoba azankoba. Jamais nkoba kobota mo na esoso. Jamais ngula kobota mo na ntaba. Batango mo de ngula azali soka bota kobota ngulu. Omoni ntaba akobota ntaba donc biloko tango zepa ya tata o mata o kita makila wana ekuganga euti na Bible. Voilà biloko ya tata ekiti pas mwana donc yango boko mona mamu tozana prophète Dieu manzenge. Je salue comme ça maman Marie Mulonda kolanda biso Pacifique Sumunda nani mon grand frère Kande Toyo Kanaki salapo ekene bien moto na Nzambe auto ko lobe na likolo kuna ke bino batana Nzambe bozo kanate ngako tuna koma itina réflexion lo baboye bato mokili kutu to mona wera jibe consort be wenge BCBG 4x4 muto ya pesi bango ba yokani kutu ba no kanate mais ba yokani bango ba za nde to benga bango bato mokili mais bino batuna Nzambe obozana kati ya bo Nzambe. Ils ont ça là que les lotos mon a ba pasteur mususu na ba cher quand les lotos ba na ba zo ba makamba mabe ba zo telemi la baninga na bango prophète mo alika na ba internet awa abeta ka masolo ebele na kotanga na kombo na été abeta masolo ebele boye na boye moi je me dis oh yaza musali Nzambe ce réellement aza oyo Nzamba benga ye akobeta makambo o abeta rati siko na église na ye bandimi na yo ba yaka wana est-ce que bandandaka vraiment Nzambe na ye ou bien ils ont qui fanatisme parce que to ko mapena système qui fanatisme bozo mona papa bino zo sala mabe o izo mona na miso batu mais tellement que bana balinga bino bazo kotela ka bino bazo appuyer bino. Bon pona wana kotalisa yo soko moni mutu azokotela
papa na ye peut-être na habité mais pour ngai mosala nzambe za mutoyo face à la makambo nzamba tindi ozona nanga eloko epusaka bato bana na biso ebele to bapesa matoi to misu bisika tozali eza par rapport ya bamiracle to makambo ozosala masongoni mwana azodefendre papa na ye azala kati aliasa papa wana azozwa enseignement papa wana azala kati église ya papa wana to mpe amona bikamwa ya nzambe ya papa wana ozomona yango mona epusaka ke mona mwana wana azodefendaka papa na ye ata bofingi mpe soki omoni ministère ke bitumbe koti na kati ya ministère mwana moko akimi papa na ye aza mwana oyo aza na kati ya alliance te parce que oyo aza na kati ya alliance quelque chose mabe to bitumbe kotelema ayebi ke Satan azali azokombattre l'église azokombattre mission ya Christ akotelemela pasteur akotelemela l'église akotelemela kombo nzambe akoluka komisa mission na etina suka ke akanga force ya bonzambe ozo travailler na mosali wana soki mwana naza bien enseigné ki comprendre bonzambe akokima te payebi ke papa nanga za nzambe par rapport au yamona par rapport à alliance nanga vai na to allié vai na papa wana ayebi ke papa wana vuma za nzambe atoteye évangile mabe atoteye nanga mabe oyo lingo initié et aussi parce qu'il a bien enseigné pe bien encadré pe avanda na kati ya ministère ya papa na alliance pe na ba miracle au papa wana sala ya nzambe na ye ya mona evandi kati na akokimate. Voilà, on vous entend parler tout évidemment du solo père ya rébellion. Eza na mona mususu ko mona papa na molimo azo sala ni makambo eza mabe. Ye moko amoni ke père aobetani bilo ya mabe mais aza papa nanga spirituel mwana bongo soki akimi na ye a se rebeller akepa sali moi ministère ni moi cellule na ye est-ce que nzamba kozala na ye ou bien il faut kaka abimaka sous autorisation ya papa ata moni ke papa de asa bungaki na ye nazala mingi contre ba rebelle soko lobi mwana wana za rebelle tango bengi rebelle za muto to benga motomboki atomboki li papa na ye et bon so moni papa zo sala mabe c'est le supérieur qui bénit l'inférieur. A kolongwa oui, il faut longwa nengo lobi wana ezama bete peut-être fait vocation mais kolongwa ngo fait vocation ezala. Hein? Yo za vocation te nzamba bengo to longwa koma. Tango moni nde mabe okoki pe kolongwa. Po zapela batu so abungi abungi nzela akenzela mususu akoti ba mususu mona comprendre que oui papa langa bungi. Akobi benda pe. Mazana faso ya komibenda na kimia na ndenga malamu po désordre ezala te po emeza te po tango ya longo na ndenga désordre. Diko na ya otamona makala moto ya puissance et la kila tata wana atala keli était mais akozo ba premier belé po na kati alliance avant ki abimi na kimia te po tata wana za muto enseigner Yesu ala ke si nzambe faza na lolenge ya faso ya ko bimela. Donc bano bazara ba rebelle o ba mena désordre po na bango conseil na ko pesa ezali oui okobima soki vocation ezali bima mais na kimia po oza na bénédiction tata wana na nzambo ya la kishi. Talatala Congo News, c'est votre chaîne. Abonnez-vous massivement à Biloko Eza bien. Bilengeza a en tout cas sur le moni, cliquez, vous abonnez et vous allez bien, vous allez au plaisir et vous allez la contribution na yo pour la émission, na biso pour la chaîne na biso. Merci tous continuer na l'homme de Dieu, le prophète Dieu Manzenge Mosakoli. Et bien Mosakoli belé pe panza ba famille belé. Mosakoli ba moni ke oh na moni père mobali na yo na mwasi mususu mwasi tango moni boye mutema moto ba mona ki na mwasi boye na loba ki prophète ekomi mbilinga bo gérera ba situation na ndeni. Un prophète aza muto aza na katikati pe aza tout droit. Un prophète akosa kolaka te ke lobi libala ezali lobi mabote ezali lobi ozo musala po sepelo ba ke prophète asakoli malamu. Un prophète akoloba malamu pe mabe mais ezala nde onzamba lobi. Tout le monde appelle la Bible batoka ba Miché zo e paroi oiseau déclaré abi pourquoi Miché soki yoye et pananga olobaka makambo efe bangisanga olobaka makambo efe pesanga pasi Miché bana ko makambo nzambe nazo ebisaye. Un prophète quelque soit papa azamabe mama azamabe eza problème wana te problème ezali loba o nzamba ebisio soki nzamba ebisie o ya ebisi ebisi apa mpa mbeng na libota mabe apa mi papa na féticheur aki mutu mabe makasi siko soki mutu abonga Abraham na kute na ye na sakoli pona papa na o Bible confirmer que aza papa boti Abraham aki féticheur aza magicien siko ngana sakoli Abraham makamoyo eza papa na ye mabe za wapi na koloba makambu na mabe na malamu mais o nde nzamba lobi. C'est ça ministère prophétique. Voilà, oui, ma bézate mais ba prophétie mingi komaka bien kaka ba prophétie komaka ya bien so eza na moto moko ayibisanga lobi omoni ba prophète ne ba sakolanga na ba Congo na ba kinde bozalanga na Afrique ba sakola prospérité o kozwa musala o kende poto siko so ba na Congo ba ye na poto ba ko susu ko bimisa prophétie parce que mona ka batuno baza stable a ko prophétiser les nini o reprendre inde nini moto wana prophétie ezalaka te par rapport ya ndenge yo moni moto. Et on a dit que les gens ont on a appelé ça makabo, ils ébélé. Nous savons ça qu'on a dans les cabos.
Les cabonais qu'on a 2 personnes, 3 personnes, tu as dimension mo basuki luana les cabonais ngwana. Prophétie est raté par rapport à nengo moneli mutu. Prophétie zali o nzamba zo ebisa yo. Ngata na kina poto. Na kuti bat bazan stable, bazan la vie bien, bazan la poto non. Les baté que comme bazan bien, azangi problème. Na ndako ya mutambongo tongezanga. Mozomona dans la coque ne peut pas ya mutu moko na kuti stable na koloba on nzamba bona pour ya na raconte nini. Mutu so mona pas lo ba mwana zandoki, faut azana via passe. Aza mwindu makasi salité ndazandoki. Si on ne peut pas mouton dans le bon ebélé, moi, les autres français belé, azan de quitter. Non, prophétie, ils ont esprit. Prophétie, ils ont monde spirituel. Prophétie, ils ont makambozo monde dans la spiritualité. On zamba zoloba. Un prophète a resakola likambo. Bisika nyonso na mboka nyonso na mutu nyonso, mais on zamba lobi. Merci l'homme de Dieu, le prophète. En tout cas, moi je connais bien. Pandara interné. Nézo connaît un peuple des dieux, bazo alifié, édifié par rapport il y a émission nabiso, il y a les lots tala. Bon s'abonner toujours et ça la biso bien. L'homme de Dieu, tout ce qui est malé mais na chuté. Na nga ina beta pour moi le solo, tout mon na cabine mingi ba prophète, beaucoup na système, il y a ceux qui ça la prophétie, il faut moi comment va bien moi il lembo soit moi eloko moko moi jus moi mai jus wana pe oteka ngo susu ko so tekela ngo batu yango batu ba mituni otoko ba awa kele lobeza ofele mais ndeni so ko mi makamba ba jus makamba ba nini bokomi ko tiana ba prix moko ba $5 ba mbongo ebele pona mutu abika même susu mutu azana mbongo te mais ye okutana nayo il faut somba jus wana il faut somba soki $5 so nini mais mutu pe mutu azana mbongo te lobeza ofele komi ko teka soko kena makambo ya ba jus ba mai ba huile d'olive peut-être eza biblique na soutenir te bato teka ba jus wana ngana saka ba service abonganga makasi mais muta ko zwa jus na ya ye nango to jus bateki libanda ba sombi libanda ngana teka ka jus te mais na sela ka jus na teka mai te na sela ka mai na sela ka huile d'olive mais na teka ngo te donc tango moni muta komi ko teka ateka évangile olaninga mama ateka évangile parce que tango za na mbongo te c'est ko bikate. Mais ce qu'on a dit bonganga, oui bonganga zé basakoli. Élisée a vu mungwa na mai abwaki. Alobi maloba miracle salami. Élisée a vu libaya atie na mai et bembe pasola. Et ça bonganga nza. Donc ils ont mabete. Ils ont mabete parce que ça biblique. Élisée ande osalango. Élisée a vu libaya, a vu libaya atie na mai et pasola na prophète dindi et bimi à cause de libaya wana na poussa sans zambe. Et ça bonganga c'est inspiration. Et loko nzamba ebisho ke ça le loko pour mutabika. Olaninga na ko bonde la pona yo za madame PC na tali bozam PC na concentrer mon lit mon qui sente singa soit quand il a maïcha ou d'olive à chocolat et l'homme non salango parce qu'un prophète a mutabongaka mais na ko teka penate ke fona teka kaka fumta somba kaka na pronga na kati non wana komi problème ya loko shambongo to lobela kiawa mutu basana nzambe to mutu wana azoteka évangile loko shambongo ba église pe komi kili prophète Dieu manzenge okota na balabala moko église 5 poni ni bino boko yo kanate obite tout ça dans église moko awa mais na balabala moko ko banda peut-être 20 parcelles na 20 parcelles wana ozokuta 5 7 églises so ba ko ba teza ligablo wa mutuna mutu aluka mbongo na ndenge na ye siko côté na wolo bandenge nini mutu na nzambe mutu na mutu nzambe pesi vision il faut kostangana kaka donc ba église botemi belé makasi mission ya Yesu ezali mutu nyonso il faut ayeba Yesu na telemela ngote azaka pe contre bato bazalaka église moko ezawa ayachi wana eko ba fondement il faut tala pe distance otala pe bisika ndenge ezali emplacement place yango oyebaki non na kocha bato na kocha mais pona tina l'église ebele susi nzambe ezali mutu nyonso ayeba ye pe tote ya sango malamu ya kombo ya Yesu bisika nyonso na bato nyonso pe tango nyonso donc soko mone comme ebele eza vrai il faut mutu nyonso ayeba Yesu ebiki na yambaka nganga moko na ubenge nganga mbungu na lingala ayibisanga yenda za wana a travailler kana ba pasteur mususu ba yaka komona ye bazozwa mama bon il y a besoin en orientation binga na orientaka pe bato na nzambe na orientaka basala nzambe est-ce que prophète Dieu manzenge yo posa na mwa bato moko ba coachaka yo coach voilà le mot vous avez mwa bato ba coachaka yo to yo kaka nzambe makamususu ezate nazala bato ba coachanga te mais nazala muta coachanga eza nzambe mission na sela ka nzambe nazala kaka communiquer to associer to na relation na nzambe mission mtapesa ngango papa na ngate mama na ngate meza Yesu
Ce nazana mutazo kotenga c'est que nzambe. Jamais ata mukolo moko te na ko kende devant nganga moko apesa ngeloko mo na salela po babeli babika église batu bayebele non. N'est pas que OK bazo limiter nguya ya nzambe. Nguya nzambe bible beza sans limite. Parole nzambe lobi tout passera. Non se releka mais loko kotikala ezali lo banzambe. Le banzambe déjà ils otali nguya nzambe. Donc nguya nzambe eza sans limite. Mutu jamais ko kopesa pasteur kisi, mutu jamais ko kopesa pasteur loko moko basalela pour miracle salama. Soko muli pasteur abongo aza pasteur alibumu. Pa yebi nzambe te. Ape mo benga nzambe te, ape une vocation nzambe te, nzambe pa yebi te. Pasteur alibumu. Oui, pasteur alibumu. Pasteur alibumu ndeni comprendre te. Pasteur alibumu za pasteur anzala. Azo sala musala wana pona nzala. Ce qui peut le qui mission wana to musala wana ekufi awasala su Yesu te. Ce peut peut-être azu musala société mo munene akabona nzambe. Ce peut peut-être akina poto ngoni babongo la mitema na poto aba bongo mutema ngoni na poto boya pengwi akomna makambo susu ki pasteur ebungi. Donc na benga bango ba pasteur ya libumu. Parce que pasteur o azana susi mingi ya libumu na ye ke kombo ya Yesu. Donc mutu azana nzambe ana mission nzamba piaye akokena mission na ye ti. Ce que tunganga ki sa su mission satana kenango. Ce que tundoka zu mission ba pesi 10 à 15 ans zo respecter mission aketi na suka ti accompli mission et reçu. Pourquoi pas Moussa Nzambe? Un homme de Dieu a coquille jamais que zelo komoko a baksa na par moko boepo a bomba kombo Yesu na se wana za kotombo la satana. Na coquille jamais que zelo wana na coquille jamais kotombo la satana na kofuka me la satana aucun jamais na vie na ngai kombo Yesu ti kufananga nde kombo Yesu mission ba pesa ngango. Na pesa mission. Nzambe. Zande ntoyeba. Acha mission na zanango ngana kutana na nzambe histoire za mamulai moyena beta lisolo mingi zate na sola na nzambe na butu makasi alobelanga makambo ebele pour na tina église na mamula musanda osala mbala sima se tokutana mission na beta histoire na ngamo malamu na mamula musanda osala mais nzamba pexenga na butu abina nga le verbe iner abina nga lobi musala ozo sala oyo okokesi na ngote verbe iner bo yoka ngonga nkolo abina nga bi okokesi parce que nyonso teza kokangama abi vina yo eza évangile abi vina yo eza miracle ya kombonanga alotalisanga bafula batebele bazoya ebele na simananga batondi abi bato nyonso batondi baza simana yo ozo senga ke babika na nguya na ngai mena nzia na yo abi nanga lobi babeli bakobika bakanga bakofungwama ba miracle ko salima azanga na bakufi bakosekwa abalanga c'est sa mission tambola ndenge to tambusa yo sala onga na peshi yo na komiso tina suka à part ça ba promesse monsieur ezali ya par rapport ya mokili ngana yebi to pe bilo monsieur da nkoza ba secret ya nzambe na ngai mais na part wana ezake ayebisanga babeli bakobika pe ba miracle eko salima c'est ça tozela sko ba sekwe pe bakufi basekwa faut passer quoi nguya nzambe ezali. Voilà. En tout cas, Talatala ya Congo News, hein, votre télé est là, abonnez-vous avec l'homme de Dieu, le prophète Dieu Manzenge, Aigle Bokine Totuko Panzanteke. Ah, en tout cas, Betty Biloko, na bombi est vraiment prochainement Toroya Lisusu a Betty Lisusu moi témoignage nae parce que l'entendre parler parce que Nzamba benga uti musika. Ce qu'on a na tika bino na nubongo, hein, na tika bino boy ba l'homme de Dieu abana ndenge Nzamba benga nini azaki nani. Na tika bino vraiment bongo, boy tika la bongo prochainement de Toroya témoignage il y a l'homme de Dieu alors le prophète Dieu Manzenge na moni to komi na suka est-ce que ça na moni loba ko pesa na bana nzambe bon ba tu bazana ba problème ba tu bazana vraiment ba komi na suka ba otala ba miso ba bi total rapé ba tu nzambe ngo belé ba prophète tout otala tout ça ba sous to kimela wapi yo moni no ko pesa ba tu ba ko tala biso pe moi ba mboto c'est que zali poto soki sana yo lelo loba ya suka na koki ko suki sa poto clôturer Yesu Masiya nzambe bana nzambe batika kokwa na satana za limité parole nzambe bina apocalypse nzamba lobi akokanga ye na cage pe akokanga ye akotika lata ko bouger te ponguya nzambe nde kokanga ye satana bisika zali ayebi nzambe satana abanga nzambe bisika mutatangi koma nzambe satana akoki jamais kotelema tonguya na eko résister wana te bana nzambe bakwa na Christ bana nzambe beba kinguya nzambe zali ozana problème tika kolanda batu même batu so zo bibalelo ko ba mama kingandi bazo bikisa batu na okeyo boti mingi bazo tia batu na mabumu bana ya ba jouer bana ya ba nunushi bana ya mabe otango boti yango lelo bakuna bakomebele musu basoka na nganga musu mama kela ko jela pa mama ba bokoko wana mwana komna bilemba mabe na vie na ye parce que awuti na nzela ya mabe soko za la problème mabota luka nzambe nanga azali soko za na problème ya musala problème za nango ko kede pa ba mama wana te ba tanga ba komo kilikili
kokende pa bato na te solo ko zombaza bata solo ka parce que la sima biloko na bango wana bazala ba chef coutumier bazala banganga o bayaka ko déclarer la biloko wana pongu na bango esala. Donc problème ezali na mokuse ezali to luka nzambe to bonde na nzambe ozana poème partout zali prophète na bino ye azali die pombi ya manzenga azali aigle yaka nzambe na ngazo sala nzambe azana bo mo ipe nguya na ezali yakoba ezali église c'est la mère de l'Éternel ezana commune Matete quartier Kunda numéro 2A bana nzambe ozana posa mosana nzambe adresse ngwana na pesi donc c'est ça séminaire 12 jours tout ça séminaire moko ya 7 jours banda bientôt awa na dans l'émission l'hôtel Sabino dans la campagne fona ça na coin na balabala en plein air na hôtel Sabino le miché zoya nguya nzambe il faut babeli babika numéro téléphone nga ezali 081 42 45 977 0 oui plus 243 OK merci plus 243 81 42 45 977 on a numéro ngai prophète nabino yeyo azali die pombia aigle nazala bon moi nazali pe nguya nzambe zali nazala na TV pour na bana nzambe nyoso bana la main de l'Éternel bola la TV nyoso bozala vraiment nazala posa bana la main de l'Éternel boya ta bana msusu la main de l'Éternel te mutoza musika oyebite to yebaki ngai te nazali naza contre Lucifer naza contre banguya mabepe contre bato bazo tombola nguya satana biso to sela Yesu Masia comme Seigneur et sauveur nguya na ezali babeli bazo bika na yepe nga moko te na une équipe ezali awa directeur azawana Thomas Ereka yazala ko la directeur na kati ya musala oyo nzambe tozo sala nazana secrétaire international azawana na banda zolanda nazana simawana Jema Kaya Dorcas azawana zolanda vraiment na pamboli makasi nzambe pe na je sali mon père Pombia Moïse Pombia azali vraiment mote mingi bisko zali vraiment na pamboli nzambe makasi pe na pesi bana la main de l'Éternel nyoso mote biska bozali boye ba ke prophète na bino die Pombia manzenga aigle azali. Voilà, merci à tous, à toutes. En tout cas, vous avez suivi cette émission avec beaucoup d'attention. Topesi bino vraiment ma tondi mingi hein, tata la Congo News balobi ma solo yango e bandi bo s'abonner, ko zala bien et ko sala biso plaisir. Merci na ceinture nyonso ya l'homme de Dieu notre tanga awa, secrétaire international Dieu Kaya. Topesi ombote, merci na Lutumba Erika Miguel, évangéliste, pourquoi pas na papa na biso prophète Moïse Pombia. Merci à notre cordon Bangali depuis les États-Unis. En tout cas, dès to solo là qui m'a solo yango bandi papa, bana bango soutenir bango et ça la kaka bien. Merci aussi au diacre JC Matamba, diacre Nabiso, le diacre le plus frais. On se retrouve très prochainement. Merci pour ce beau travail de notre directeur technique Plamédine Zola. On se retrouve prochainement dans un nouveau numéro. Portez-vous bien et que la lumière soit toujours dans vos maisons et partout où vous me suivez. Au revoir et bye. Bolanda biso na YouTube, bolanda biso na betando nyonso, ezaboza na Paris, boza na Kinshasa partout. Bosa lokola maman Nancy na maman Esther bakangaki mitema te mwanda mbazaki nango baye kolia na borfelin. Donc bosa abonné pe na chaîne ya solo babi talatala Congo nde babi number 1 na ba chaîne ba YouTube. Donc bango nde bavanti makabutaka ba image donc ya talatala bobenga bango talatala Congo News. Donc ce que vous dites activité na yo problème wana ngo matanga problème fête vous appelez na posa pe de qui s'appelle mariage na yo et zongo ça orphelin. Donc s'abonner na talatala News Congo ba kozala wana bokusula uza dilili pande na obima kande na obima nde na za donc flouté nini te kande bon mona nde na za. Donc c'est talatala TV to bino bisous nzabe azana dino ba Olanda biso na avant-midi bonjour na après-midi Olanda biso bonsoir. Donc vous à la penza la bienvenue na talatala TV Olanda ba émission kuna ba programme tout et tout vous à la de suite et bisous. Talatala comme un biblié.
Si vous avez des séminaires, chers pasteurs, appelez l'équipe Talatala Congo, appelez-nous. Talatala la cité, ya Congo. Ah, il est Talatala. Vraiment Talatala c'est quoi? Donc nazomona bilongi changé. Ce qu'on a miroir ya Talatala au moins on a pu bilongi changé. Donc nazali na esengo pour na journal. Talatala comme publié. Qui n'y est publié? La bombe vérité Kwali. La gamme mon corps Kwali. Talatala comme publié. Qui n'y est publié? Talatala comme publié. Qui n'y est publié? La bombe vérité Kwali. La gamme mon corps Kwali. Talatala comme publié. Qui n'y est publié? Talatala comme publié. Qui n'y est publié? La bombe vérité Kwali. Kolo basoleza yonde na yowa. Bon makambo ya kofilme oyo akozwa bato na babili na TV ezalaki nde yo bambo ya basamba na bango eza yo tout savoir nde makambo. Talatala comme publié. Qui n'y est publié? La bombe vérité Kwali. La gamme mon corps Kwali. Talatala comme publié. Qui n'y est publié? La bombe vérité Kwali. Talatala comme publié. Qui n'y est publié? La bombe vérité Kwali. La gamme mon corps Kwali. Talatala comme publié.